Ndenge na Fally Ipupa, moni divorce esalami na FCC na Cash, divorce ya FCC na Cash, tosali yango biso bandeko na yo, biso bana génération na yo. Fally Ipupa, olobi divorce na Rambo Koffi Olomide. Makambo ya featuring ya yo na petro na Diamond, ozokumisa lelo eze Diamond wana aleki mpe Fally, aleki eloko na rien. Soki oza na 40 mapango, yeba ye tamoso aza na 41. Soki oza na 50 jeep, tamoso aza na 51 jeep. Soki oza na mbongo na compte eza 600 000 $, peut-être ya na 601 000, tamoso okokanisa te, oignore te. To ozotinda bamenace Fally, baomona biso na nzela na bango, tokotika te, tokoya fe. Nga Fally abengi nga te, mais de moi même j'ai compris que namoni yango trop, c'est trop. Mpe ntina yo alandi yo na matanga partout, azolandi yo matanga, mama akufi, mama mpe asona mama ami. Donc yo omoni kaka tozalaka na motema mabe. Seri so vie otikala na nani abimi na bana nyonso oyo obimisa lokola Fally. D'abord amatiki Quartier Latin makasi, oke nanu okozwele Ferre moko mpona molema, mais Ferre yango bakokani mpe makambo yango te. Lelo soki musique na biso, bato bakolongwa na baorchestre, bamaka su bato te, c'est grâce ya mwana mobali na Fally Ipupa. Monsieur Koffi Olomide, ozali papa ya Fally Ipupa te. Rosy News TV eyeli biso banews ya sika. Oui, tos'abonner massivement na Rossi TV. Kuna tomona bathéâtre, baémission, baelubu. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rosy News TV. Abonnement, basabonaka kaka, osabonner, oke na notification. Kuna nde esika makambo elali. E bebe, Rosy News TV nde makambo. Totyaka linete na Rosy News TV mpona kos'abonner. Monsieur Koffi Olomide, ozali papa ya Fally Ipupa te, ozalaka papa na ye te. Yo te moto obota ye, parce que mwana mai, respect apesaka yo banda bana kopesa yo ezali parce que c'est un garçon aza animé na bonne éducation. Lelo soki musique na biso, bato bakolongwa na baorchestre, bamaka su bato te, c'est grâce ya mwana mobali wana Fally Ipupa. Asalaki, akei na ye, d'abord amatiaki Quartier Latin makasi, oke nanu oke ozwele Ferre moko mpe mpona mbrema, mais Ferre yango bakokani mpe makambo yango te, parce que Fally wana asalaka fierté d'abord ya yo moko, asalaka fierté ya yo moko, basali fierté na yo. Nani abimi na bana nyonso oyo obimisa lokola Fally Ipupa? Nga nazoyebisa yo, Fally Ipupa, soki lelo omoni ke bolingo opesaka vie na biso Rambwa lelo esila nango, soki tokoyina na bapeti na yo, alandi yo na matanga partout, alandi yo matanga, mama akufi, mama mpe asona mama ami. Donc yo omoni kaka fo ozalaka na motema mabe. Seye soki vie otikala na nani, mwana mboka ake na prime akozwa trophée, elamba alati, ezalaki honneur mpo na biso na Congo ke ndeko na biso ake koreprésente biso na États-Unis. Mais lobi na ntongo yo olata Louis Vuitton wana mpo parce que oembrouiller population, oembrouiller bato, mposala buzz, oki olati elamba wana neti kaka elamba Louis Vuitton mpo kaka bamonaka Fally te, bamonaki nango, c'est-à-dire tokoma, c'est-à-dire obrouiller piste, omema biso ta Koffi, elamba alataki, Fally balataki yango. Donc tala kaka vie to ozotinda bamenace Fally, baomona biso na nzela na bango, tokotika te, tokoya ve. Nga Fally abengi nga te, mais de moi même j'ai compris que namoni yango trop, c'est trop. Respecta kaka mpona bolingo, parce que aza na rien na envie yo. Soki oza na 40 mapango, yeba ye ta mosu aza na 41. Soki oza na 50 jeep, ta mosu aza na 51 jeep. Soki oza na mbongo na compte eza 600 000 $, peut-être ya na 601 000, ta mosu okokanisa te, okoignore te. Mais makambo ya featuring ya yo na petro na Diamond, ozokumisa lelo eze Diamond wana aleki mpe Fally, aleki eloko na rien. So asali banombre de vues, eza bavues oyo asala yango na page YouTube na ye, na bacompte YouTube na ye, bato na ye, bafani na ye. Yo olingi kose greffer nango, esengi na Fally Ipupa. Omoni divorce esalami na FCC na Cash, divorce ya FCC na Cash, tosali yango biso bandeko na yo, biso bana génération na yo. Fally Ipupa, tolobi divorce na Rambo Koffi Olomide. Soki ezali na parlement, tokomema oti na parlement mpo baki kokabola biso kuna, parce que. Comme eza na parlement te, ezaka makambo ya boye. Donc biso todéclare divorce wana. Obanda baproblème na balwambo, lwambo akanela babeta, ozwa même problème na Mobutu Seseseko, ozwa problème na Mobutu po eza mboka te. Tozokanisa neti nde olobaka bosa mboka, otikala bosa libela, mpo bosi mpe nayebi te. Ngai naya na pale na yo, ata Fanta na mela te, Nafali te, nafali te.